Moni yo oza tshor, oyebi yango. Oza grand ndoki numero 00. Vedi nde balobaka basi bazalaka ndoki, yo nde mwasi ya liboso obandi kindoki yo. Vedi omoni calandre wana na kati na yango. Eh? Oyo na kati na yango boîte noire oyo batiaka na vie, oyo ozo ya vie esali crash, yango nde ba récupère. Parce que eloko wana eza kati na yo. Vedi kindoki wana moto ayebi yango kaka mondele. Nayebi te. Oh, mais soki abi alie, vedi alie aza moto, aza nzambe te. Vedi soki vie alie mbongo nga mpe na koregrete kaka. Vie so olie mbongo osalaka bongo te mpe mokolo mpe bakolia yango moni vie na biso nana uta kokufa tellement nde olia mbongo ya matanga. Vie nani? Vie nani? Chaka Kongo. Vie Chaka Kongo. Bakunda ye. Kasi ti anda kolia bambongo ya bato papapapa siko na tour na yo mo nde ekendaki eza nango eloko te yo nde okocomprendre vie bimelaka heure nyonso avanda kimia te vie bato basali yo bongo vie landa bango. Merci beaucoup, chers internautes. Bato Otala Biso, partout dans le monde. En tout cas, aujourd'hui, tu es encore Toloba. Réalité en face, notre émission. Nasengi na bato bamisana kolanda biso, liker, s'abonner, partager. Vous serez jamais déçus. Na chaîne na biso, Planète NF des artistes. Là, directement, je dis au grand merci à notre maman, une femme selon le cœur de Dieu, maman Nana est fille. En tout cas, Nzamba pambola yo, Nzamba zala na yo, talara maman boye trozwa wapi ya boye bazanga été. Notre maman. Là, je suis pas seul, naza na invité na ngai, naza na Mami Loso Snoop Rabi, et naza na maman Kandi. En tout cas, franchement, aujourd'hui, on aura le temps de discuter, analyse ka ya makambo ezoleka, analyse ka ya réalité sur internet, et puis bon, comprendre cause, problème, makambo nini oyo eza. En tout cas, bonjour Snoop. Wow, bonjour, bonjour, bonjour. Display image. Toujours. Quand nde ba mbote topesaka po so na pesi yo mbote te etali yo babi notre maman, ah, maman Nana et fille. Toujours. Charge ya ba maman, maman mo motema bien, maman alingaka bana balela te. Babi maman alingaka bana basala mosala po makambo ekende liboso toujours. Na pesi so mbote epai ya Niclette London, hein, Niclette London toujours. Babi maman na Gianni London. Nabosani te wana namona la reine, hein, la reine, la reine natanga Seseni. La reine Seseni ya yo yango wana kami te na opanza na okotela bino kati so dindi so libulu oye liso na libulu vedi lelo. Ouais, merci beaucoup. Bonjour maman Kandi. Bonjour. Bonne santé maman. Santé kitoko na. Kimezali. C'est que lelo pendo koloba. Eh non loba. Lelo koloba. Ouais ouais. OK, merci beaucoup. Alors maman Kandi lelo koloba, lelo koloba. Alors Mami Loso, public esengi encore. Pourquoi? Parce que première fois, ba yokaki yo, ba yoki vraiment bolobaki, ba bité azonga, azonga na lisusu. Alors tout ça na procédure corps il y avait na biso Gianni bientôt là na Kin ezoya. Et comme à jeudi, puis vendredi ebimi, et côté cinquantenaire na mort, et na masala sala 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 makambo. Alors étant que moi analyste, étant que moi artiste et comédien, va beti tant bien na poto sans mukanda. Mais aujourd'hui, bah, cotisation et coti tellement ebele. Mais tant que via zala qui peut mukanda na poto ebi keno comment peut cop. Boko luka pe mwasi mo boyoka na ye bopesi ye mbongo eza na mukanda bosali mariage ekendaka pe bongo esalemaka nango. Mais alors ezalaki te, mais lelo ntango moto na mort mbongo cotisation bilamba esomami ya cher, makambo ya bien cercueil ya malonga, tout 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 tout. Yo taki artiste et comédien okokoloba neti nini? Ouais. Merci beaucoup Kamanda. Ouais, Kombo Kamanda, mingi yango Kamanda, wana vraiment. Oyebeli ozosala nga pasi mingi mpona vie na biso oyo Gianni. Bato bazali na bango na poto. Ba artiste comédien ebele na Bana minute poto. oyo bana poto oyo baokangisa kangisa kangisa kangisa. Veut dire ntango bookangisa bongo nayebi te na mitu na bino soki bookangisa nini. Ntango bookangisa kangisa ntango moto azalaki en vie, veut dire bokangisaki eloko te. Hein? Bokangisaki eloko te, sikoyo lelo bozokangisa. Bozokangisa po esala nini? Po ekunda ya Gianni. Hein? Ou bien po bopesa famille na ye. Nga nayebi te, bino mo boyebi ba bosala. Mais nayebisi bino, mo nde matanga wana ezoya awa na kati ya Kini, vedi misusu bacomédien misusu borisquer bobetama mabe. Bolinga borisquer bobetama mpo vie bosalaki eloko te, mpo vie anda partage makambo wana toujours na bato, anda partage yango toujours na bandeko na ye. Ata alobi na bino nyonso te, mais moko azalaki ya koloba te. Baartiste comédien baza basongisongi, vedi moko wana balinga amemela su moko, vedi moko bakoma mibale, mibale, misato. Vedi ezalaki boyebi déjà, boyebi déjà comment makambo ekende, comment botambolela, comment bokosala. Mais ntango boraisonnaki yango te ke oh, oyo aza ndeko na biso mpe aza artiste comédien ya monene na kati ya comprendre la icône. Soki totangi bavie na biso, bavie de loin, totangi bavie na biso, bamodero, totangi bavie na biso, bajani Fire, totangi bavie na biso, banani, bavie na biso, bakaleb, totangi biso, banani, bapo Firenze, totanga bango nde tolinga tobandaki kotanga bavie Jani. Mais ce lelo bonéglige vie Jani na kati ya Poto oyo ezalaki eloko moko boye. Non, bokolinga mpe bovanda. Ntango moninga na bino aya leleli bino: "Ah, botalanga problème naza nango." Mpo na oka so babwaka ye vie libanda. Babwaka vie libanda, première elo babwakaka vie libanda, et puis vie azongi susu na palais wa mama couple wana la eza mama mosusu. Ntango babwaka vie libanda, vedi ntango babwakaki ye libanda, eleki na bamédia. Eleki na bamédia, baartiste oyo baza na Poto mpe bayokaki yango mpe bozalaki na vie. Ntango babwakaki ye libanda wana, nayebi te bocontribuaki nini par rapport ya vie oyo lelo ke non, non, mutu na biso nde babwaki ye libanda. Ndeko, kozonga sukuna te, tosala boye mpo ntina Poto vi anda otourne, vi anda otourne na Poto. Siko bino bato banda otourne na ye, ntango ayebisa boyebake non, moto wana azovivre bien te, aza na mokanda te. Mpo na nini te bokangisaki oyo te? Bokangisa lelo mpo boaider ye, mais lelo oyo tala ekomi oyo asalaki. Misusu bozwa, bokende, boleka na baboutique ya minene, bozwa bavideo, banini, bilamba ya bino etali biso te. Bilamba na yo etali biso te, eza egala nini? Ata ozwi yango, tiango na video, tiango wapi, kakipa kanko, vedi etali yo na bilamba na yo, lata ndenge olingi. Mais na kati ya matanga, vedi bokocomprendre, bosalaka bo yo mpe tokosalaka bongo. Ata ozwi mokanda lelo, vedi oyo osali yo mpe baosalo kobule na yo te, ovandi kaka ate Jani bona boye, tokani bokobetama ebele awa na kati ya Kina, bokobetama batricage, boma osala, botrikela bato je toyebi bino, bocomprendre. Merci beaucoup. Nayebi ke na kanda, nayebi ke ma Milosa ana kanda, ana kanda tellement, tellement, tellement. Quand tant que mwasi, tant que mwasi, mwasi avait na biso Jani la Brine, il parlait liboso abenganaka vie, et puis deuxièmement kobengana bengana vie ekoma mabe ebele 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 ebele, et puis ememi vie na liwa. Ta basali vie autopsie, babiki babambaki ye nzete. Mwasi aza koza makambo yango, aza koza liwa ya mobali. Mpe en plus mwasi babengani na matango, abengani yango na corps te. Otake yo mo mwasi oyo ovanda na mobali na mobali ya mokanda te, yo oza na mokanda, mopermettre mobali azwa mokanda te, pourquoi, tant que mwasi na? Bon, premièrement, tant que so ezalaki nga, soki ouais. So ezalaki nga na nga, nasala eloko wana te, parce que c'est être méchante, aza motema malamu te, parce que yo ovivre na mobali likolo nango, so aza papa bana. Bana. Pourquoi avoir motema mabe wana? Mpona nini kotika ti motu akóma ntina niveau ya kokufa boye, mpe yo oza na mpe oza no mpe à l'aise, ozosentir mpe c'est être méchante? Eloko asali vraiment, de ma part, eza bondoki. Non, toloba eya bondoki, po nde tovivre na relation boye, so monde ezaki ya ça ne va pas, oyebisi motu clairement que non, nde naza boye, naomona yo esimba su te. Akokaki na ye mpe kobima, alingi na ye mpe motu mosusu libanda, peut-être so akendaki libanda akokaki kozwa mokanda na ye. Parce que pourquoi ya kogarder motu na ndako, osalaki banko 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 ti emema motu na liwa? Parce que oyo aganye nini likolo na motu aganye? Wa totikali kaka na yo. E alors sikoyo, conseil nini opesa na basi ya Poto oyo bazalaka mbala mobali abengisi yo na Poto, to yo ye na Poto, komi na Poto, oyebi ocomprendre baloi, komo maltraité mobali? Alors sikoyo yo moko otaki mpe mwasi, oloba neti nini yango? Moi bapapa mosusu, bagarçon mosusu baa na Poto, vraiment préféré basi ya Kini mpo basi ya Poto koleki. Vraiment, conseil na kopesa, mobali aza moto oyo barespectaka. Eza te soki oza na Poto, loi wana oyo batiela bango na je sais pas moi, nde ezaki faut bokomisa mibali baesclave. Aussi longtemps obiki aza mobali na yo, azala na quand tu as besoin de lui, il est là. Mais mpona makambo so tu le néglige, eza sens te. Eza sens te. Siko mpo ani bamibali na bango ya baya awa awa bazalaka à l'aise, totya bango à l'aise po ani? Otyaka bango à l'aise? Oh mais oui, boso baye awa bazala à l'aise. Eyindi ye. Oh, bazala à l'aise, au moins bato bakomobakisa na baséjour. Pourquoi? Parce que kuna bazalaka très chargé. Awa baomona que non, ici bafille ya Kini bazotya bango un peu à l'aise, que akosala nyonso alingi, mais kuna akosala yango te. Mais apparemment basa poto mpe baleki na bango basaki. Non. Même pas. Baleki te. Baleki te par rapport à nini? Baleki te mpo biso nyonso toandemo le contraire, bango kunde baosala mabe koleka biso. Bango baonéglige mibali, biso toonéglige mibali te. Biso toyebaka ndenge ya koencadre mobali so azali, mais bango bayebi yango te. Bango eloko bayebi kaka j'appelle la police, j'appelle la police. Bayebi kotia mibali à l'aise te. Quand j'appelle la police. Quand j'appelle la police nde régnera kuna. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mama poto, bino kaka makasi na bino. J'appelle la police, j'appelle la police, j'appelle la police. Mami Loso, sikoyo corps ezoya, cotisation so ebanda. Oh. Cotisation ebanda. Non, bien mona bacotisation na lokanga makambo wana te, mpo mbongo ebele bapesi pesi, baprêtre bapesi. Bapesi tula asalaki émission abi mbongo bapesaki, batindaki 10 000 $. Basengaki motu moko, moto wana atindaki 10 000 $, mais 10 000 $ oyo batindaki, comme bango basengaki bato ya moto wana, balongolaki 2 000 $ na miso ya bacomédien. Et alors aujourd'hui ebimi, ebimi, ebimi keno v7 tula azwi mbongo, alie mbongo, ebima babiloko ebele ebele. Bon, so ezobima bongo, v7 tula alie mbongo ya ba ya de ya vie, nayebi te. Oh, mais soki abi alie, vedi alie, aza motu, aza Nzambe te. Vedi soki vie alie mbongo, nga mpe na koregretter kaka. Vie so olia mbongo, osalaka bongo te, mpe mokolo mpe bakolia yango. Moni vie na biso nana ota kokufa tellement nde olia mbongo ya matanga. Vie nani? Vie nani? Chaka Congo. Vie Chaka Congo. Bakunda ye. Kasi ti Ezalaka bongo. Anda kolia bambongo ya bato papapapa. Siko na tour na yo, mo nde ekendaki, vedi banéglige de ya vie ya lokwa ye te, mitada ye lokwa nini. Mais sikoyo yo de obandi kolia mbongo ya bato, vedi oyo balobi oyo bakosi te, vedi bakosi te, babima mambo ya solo, bambongo ebima. Sikoyo bambongo wana oyo bazosenga senga senga Mpona corps ya na mpona corps. Po vie aki na mokanda te. Nani, mwasi ya président de la République, ya mwasi ya Fatshi Béton, mère Nyakeru asimaki makambo wana. Non, de ya vie ya mboka ayebi makambo wana, veut dire mbongo wana mosusu baokangisa na poche na bango. Na bapoche na bino, bolinga botya na bapoche na bino. Vie Jani aza na bana, aza na famille, vedi ekóma poche na mbongo ya poche na yo te. Ana kini mpa na bana. Okende okota na nini na Zara, osomba pantalon ya Zara, osomba blouse ya Zara mpo oya na matanga. Vedi mbongo wana boyeba kocadrer yango, bopesa yango mpo na famille na ye, mpo na ndimi te awa. Mais sikoyo baboyi la brune na mona corps, babenganaki Paris, babenganaki na butu, babenganaki, baboya mona corps ya Jani. Babi ye moto abomisi, azolela bi abomisi Jani te. Moni yo oza tsor, oyebi yango, oza grand ndoki numéro 00. Vedi nde balobaka basi bazalaka ndoki, yo nde mwasi ya liboso bandiki ndoki yo. Vedi omoni calandre wana na kati na yango, eh? Oyo na kati nango boîte noire oyo batiaka na vie oyo ozoya vie esali crash, yango nde barécupère. Parce que eloko wana eza kati na yo, vedi kindoki wana moto ayebi yango kaka mondele. Vedi omoni nde makambo osali, vedi nga kuna olinga te aye asimba ata cercueil. Vedi tokotumbe moto na maboko po amona te, azwa moyen ya kosimba ta te. Kolela wana osala semblant, ayebi ke aya naleli na mobali na ngai na ntango aya bazwi nga likolo na yango pam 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 pédicare. Moto na ngai na banda koluka daye ye wana daicho mpo bomenase ye, to bomenase ye, veut dire sentiment elekaki trop pa moto wana, yango bande konéglige vie. Mais eza nango eloko te, yo nde okocomprendre. Vie bimelaka heure nyonso, avanda kimia te. Vie bato basali yo bongo, vie landa bango, landa bango, mona bango, mona bango partout bahotel, bazala l'aise te. Vie na ye makilo ya makasi ya. Nyonso pour les artistes comédiens, eloko ekomama mingi, soki moto azobela asengi lisungi, ezalaka ndenge mosusu, mais soki moto akufi ekomi ndenge mosusu. Alors yo, tant que pe artiste comédien ya mboko, tu vis avec, tu vis ici à Kinshasa. Ouais. Alors eloko nini okoloba nono? Bon, mpona baartiste po baka ekabwana ebele lelo. Lelo famille libota ya Bellevie, lelo bakuki ya Sila, bana Lemba mpe baka na kote na bango. C'est-à-dire que théâtre ekoma bongo, soki okumisaka Sila te. Yebaka baza banzambe, ba banzambe moi bato bakumisaka bango wana, comprendre? Baya na ba art lokola bato moko bayeni kosala eloko te, oyeni oka mpona motu oye na oke natala Bellevie azwa makambo. Omoni bango bafinga mpo baza balesbienne, bango nyonso wana baza balesbienne. Yango moni bafinganaka. Wala tuti bordi wala. Oh, oh, nde baza balesbienne mpo mona baguerre mosusu basalaka na te o te nani boye mwasi na ye zuwa akomisi yango guerre. Yango nango bamambo wana boyela yango biso te. O baBellevie, basila banani, bokende kuna na makambo na bino bosala, boyela yango biso te na mambo ya théâtre po boyobebisa génération. Bobomi nini ekomi o bana lemba bapede, o bana nani balesbienne, o bana nani boye basumi oyo nazo comprendre te. Soki bookende wana, bobebisa génération vedi. Omoni ngai na baclique na bango nazalaka te, vedi baclique na bango nazalaka te. Yango place batiela bato bapoison, babetaka bambasu, batrikelaka bato je omona boye mare mo abengi bino boyozwa larali, bazwi bakombo batrike trike. Oso aza moto asima te, ok te. Oso aza lele te, ok te. Bosiko biso toza balele te, toza bapede te, vedi tozwaka te, tozwa te mpo tovanda bien boye. Foko tobengaka mama nana ya fille, mama nana ya fille, etala makambo eza boye, mama nana fille aide yo. Mais soki bongo te, veut dire nayebi te mpo mama nde aza na talaka nde makambo wana te. Ayebi ke ah, o bana na ngai na aide bango na motema moko boya bien. Mais sikoyo bango kuna mpo bazwa na cope, faut ozala pede, faut ozala lesbienne. Moni mpo na biso makambo wana esimba te. Bosalaka ma o bana lemba boto bosila te, botravailla kaka. Soki basalaka bino nde bosala makambo, me bosala makambo, mais tellement Nzambe aza mpona biso nyonso likolo na yango, neige ezalaka pembe. Merci beaucoup. Nazongeli kandi Mamiloso wana méchant mabe azo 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 mama olobi eza ebele. Napesi mbote na mama nana efie, l'autre maman, une femme sans le cœur de Dieu. Bocontinue toujours kosabonner là directement. Napesi mbote na Nandesh Bébé Gou na Suède, pourquoi pas na Yoshimène Kamamambu, Gaël, Gaël de moi, Gaël de nous, Gaël de cœur. En tout cas, on est là pour faire toujours le boulot. Maman Nabiso Kandi. Tant que mingi mingi ye attaqué na bango, yo osimba kota ba mama. Sikoyo. Alors lelo baboyi la fille amona corps ya mobali na ye. Il paraît ye moto abomi selon autopsie ndenge elobi kino babetaki ye nzete, akufi na bachoc na motu. Alors mpona baoyo batikali base comportaka boye, yo soki tant que mwasi oyebisa bango? Faut batika te, faut batika, c'est pas gentil. Soki olingi motu te, faut pas okangama na ye, tika ye azala libre. Olingi motu te, otiki ye azala libre, asala vie na ye. Nga ku mpo na nga akóma nde mpe te po alingaki ye akufa. Sikoyo oyo akóma na matango koluka akosa na kolela te ndenge azolela. Wana ya balamu de crocodile. Balame de crocodile, amoni video mo azolela, azolela, azolela bi ayebi nde likambo te, azolela. Ye mwana moto asali eloko andimaki nasali yango. Alors sikoyo monde na monde na biso ya théâtre ekota oyo oyokaka yokaka oyo intel lesbienne, intel lesbienne. Sikoyo ezalaka basi ezalaka so oza star, il faut ozalaka bongo koma? Non, même pas. Parce que ndenge oyo osala mosala no boye, lobi mpe lesbienne? Au nom de Jésus, jamais nakoma. Mponi nakomeli yango nini? Mpona koluka nini? Nga nayebi te nde bao bakomaka, balukaka nini, balukaka nini? Non, wana eza consentement na bango, eza avis na bango aye wana etali bango. Là, ça engage que et pour moi, je ne peux jamais le faire, jamais. Le mwasi bandeko boyoki, aza moye, aza mwasi, aza mwasi. Ananga mwasi olukanga libala. Émission oluka libala, émission kotikomana na evi, émission kotiku mwa moto oyo babilaka malema malema akata bi aluka ye libala na ye. C'est ça. Kana libala yango kitoko. Kana libala yaka bien. En tout cas bamama, en tout cas akóma na ye te tant que mwasi aya na ye te, alelaka na ndako. Alela na ndako, akóma te mpo ye moto aluki eloko wana ekóma. Siko aoya osani, donc akose moke na bato baoya olela ndeko na bango to nini? Ok, merci beaucoup, merci, merci Mamiloso, tosali. En tout cas, chers internautes, vous continuez toujours à s'abonner, vous continuez toujours à liker, vous continuez toujours à commenter et ça la biso bien. Pas besoin de s'abonner, biso pe koto ça la biso bien. Maman Nana est une femme sans le cœur de Dieu. Mami Loso. Siko à lire à lire à théâtre na biso. Est-ce que c'est mata to c'est kita? Bon, merci beaucoup vraiment. Ndenge ezalaka na ndenge tokomi lelo. Ouais, sikoyo omoni, malgré tobi ezodéveloppe par rapport ya game, lobi ezalaki yo te, babiloko moko ezanga ntina. Veut dire lelo tokotisa yango makambo, veut dire ekomamaki osanti so caméra, il faut caméra moko ya likolo. Il faut ozala sikoyo na bacameraman soki bayebi misala lokola bafa ya moto. Veut dire ayebi image, ayebi comment nde basalaka mpe artiste, ayebi comment ndeni bazwaka bani o te litungulu ndembi. Non, veut dire yango moni ke lelo théâtre na biso échange, mais eloko sikoyo échange nango tomata, mais sikoyo babiloko mo ekóma trop oyo eza ke basanganaka mwa balisanga, baclique na bango, bango ma kosala yango. Moni ke baobebisa cope. Veut dire ntango tojoue biso nyonso yebi ke Mami Loso azalaka, mais bino misusu to baobenga Mami Loso, bino boyandi kofina. Ah, pecho wana bobenga ye te, bobengaka nanani, bobengaka ninini. Or veut dire nayebi te, yango moni babiloko wana tellement bakomona baparti na bango. Yango moni ke lelo oyo mosusu place nga faya na joue, obengi moto wana apesi te. Parce que omoni mama eloko wana ekema lokola te ndenge bato balingaki ezala. Mais so obenge ngai moko, veut dire ndenge nakóma place yo ozali, place bolingaki ekóma, mais tellement bozosala makambo non, bozwaka part e te mpo ye azalaka pede, tobenga ye mpo aza ndeko na biso, ma ye incarne rôle te. Mpo fille wana azala lesbienne, moi tobenga Gael eza te, mpo Gael aza lesbienne te. Gael alingaka na ye likolo nango ayoka. Sikoyo bango mpe tellement bango alingaka likolo nango, biso na biso ya na yaya yaya mwasi nga ko bato mosusu bakoma Miloso pede nayesa oyo naloba na bino déjà. So oza atembe, otindi mwasi na yo, so mwasi na ye so azongeli, veut dire na ye mosu aye kaka po alia lare, mais so elare te, oyani te. Soki ndeko na yo